Donc jour ezalaki faut tokebeta générique na bill, eza jour Wenge ebengaki ngai. Donc nakomi na Victoire wana, Wenge ebengi kuna mpe, bill abengi l'exemple na oso towana studio njai nazie presse na oya nayebi natuni babureau bino bomoni nde omoni okomi te. Nabi Wera abengi nga kuna koto mpe bill azobenga, baosalanga ba gt nazo babureau wana nde bazalaka ya makambo ya vie, totalisa kotala zamba. E lelo nayoka bato ebele balongwa na maison, bakende mpe Héritier, lelo batiki mpe Héritier, balongwe. Ozo comprendre? Presque. Moi, pour moi, nde tobeta musique boye, moni ndeti ngai nalongwa nga moko, me naloba te toyoka na 5 personnes bato tikala tosololaka ngai Fabrice de Plique, mais moto na moto arefléchiraki na ndenge na ye. Ozo comprendre? Donc ça veut dire que badépart ya bamusicien oyo balongwa, peut-être se bolongwe groupe boye, oui, c'est bien, botiki Wera e boye sikoyo bokomi korépéter na Héritier, mais na Héritier bowumela mpe bozwi bolongwe susu bino nyonso groupe, bolongwe bosali ya bino. Moi, je trouve ça désordre comme rubrique en fait. Omoni ntango nga nangi natika na poto, Fabrice ayebaki, Déplique mpe ayebaki, ezalaki tosololaki biso trois. Voilà. Mais ok, moto na moto azalaki na vision na ye. Mpo nga na biso Fabrice, ah, yo ozonga Kinshasa ya Lixa na ozonga, t'inquiète mpa na ozonga mikili nga mpe ozonga ndenge nini abisi nga, t'inquiète. Ozo comprendre? Parce que ntango bazongaki, nga natikalaki. Parce que ntango bakomaki awa, parce que biso visa na biso esilaki te, totikalaki na une semaine ya visa. Oh, botikali na une semaine? Une semaine. Donc ça veut dire que tokataki tournée, tokataki tournée parce que y a rien à faire, eloko kosala ezalaki te. Tobetaki na bastudio, baconcert ezobeta te, tokovanda na poto te quand même. Ekomi sikoyo monamo mofuta hotel na ndenge na ye, orchestre ekomaki un peu éparpillé quoi. Parce que Fabrice, ntango totikali na une semaine, nga natikali, ayebisi ngai liste kobanga te, nga na ozonga. C'est là que ntango bakomi na Kinshasa nde asenga ADT Yanki po ye. Paix à son âme. Âme, voilà. ADT Yanki po ye asengi ye passeport. ADT pesanga passeport, naki dans les voitures na mata na Matadi. Ozo comprendre? Bayebi ka toza na Kini, bayebi ki peut-être eza yango pesa nde bapesaka ye. Ntango bapesa ye kaka, alobi na ntango asombi billet ta na temps moke oyo nga nasali na maison mère na pata mokili naa na ba 8 millions de vues, ba 10 millions, ba 15 millions na baspectacle nga nasala oyo nakimisa japonais na fikino, bato to bayebi. Babia lelo oyo tobaki tourner avec Peggy, tokende luka artiste na bino moko azalaki na mikili ya poto, lelo na Kisasa. Bomona derrière nga porte na ye, azali. Toyebi te soki akoyamba biso to akobwakisa biso soki nini, parce que c'est une grande surprise oyo tozosala ye, toyebi te. Mais je sais que comme on fait tellement notre boulot qui est très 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 bien avec Peggy, akoyamba biso kaka quand même. Merci ya badiaspora tout bapesa biso confiance. Merci ya Code Mboka ya Willy Mosheni Monvie. Merci ya Amisi Nzao de Gamatre. Merci ya Nzamba Kaluka ya Landi Futila, napesi yo mbote. Sandra wa sesere nanga marié mais père. Et puis merci ya mokolo chaîne oyo, archevêque de la presse Mike Lokamba, napesi ye mbote. Merci mpona kosala ya biso une grande chaîne, eza bien. Bafan na nga na bino, tozosala mo opération mo dimi dimi, toyeba soki réellement Peggy baoyamba biso. Peggy, nalingaki mingi mpo le roi eza mo grande surprise. Peggy, kangaka son, kangaka son, totoke porte totala, parce que mama mosusu ezala na mafo kobanga, omona boye moto ase préparaki te, esali moni. Peggy, kanga mo son wana. Peggy aréalisaka te. Numéro 16, hein? C'est pas Kimbangu. Peggy, Oh! Les amours. En plus, nangi nabima kaka sikoyo. Oui, solo. Parce que tu es tombé très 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 bien, parce que tu avais écouté que soki ozali soki ndenge nini, mais je ne sais pas si tu es maître Michel, parce que maman seulement disait ça. Bon, premier ti tara Mike ya mukapale, epe mukapale, donc oya, merci. Alors bafan na biso nyonso, botomona invité na biso lelo aza Kimbangu Luxembourg. Boyebaki na nkombo oyo, boyebi ke guitariste asala bino mambo ebele ebele ebele. Avec Kimbangu nde tokosoma mambo tout oyo etali baguitariste, etali mpe musique ya Congo, et puis etali actuel ye moko. Il est là. Merci mpona kei ayebaki kuteke toyama, ayambi biso bien, c'est dit. Merci beaucoup pour ça et puis bonjour. Ouais, bonjour Benji, bonjour batutu bazolanda biso. Donc voilà, bonjour. Boni d'abord santé na yo moko? Ouais, santé kaka ndenge omoni nga PPRD, hein. Ndenge omoni kaka kitoko boye. Naningi kuna bima po toyoki tika ba clip na ba chaîne. Na ba chaîne, hein. Mais malgré bobimeli nga boye, mais eya palais na bino. Mystique. Bon séjour d'abord na Kinshasa parce que eza mboka baka. Otika mpe banda mwa kala. Comment t'as trouvé Kinshasa? Ouais, na trouvé Kinshasa, bah, déjà namoni, déjà na féliciter chef de l'État, mokonzi ya mboka na biso. Déjà ntango na ye, namoni déjà baso, babengaka ni baso baso mouton. Saut de mouton. Saut de mouton. Nga namoni embouteillage na binzambe nanga, pourquoi tokovanda ya 2 heures te? Babisinga non, bo batolo bakale awa, baosala bapont ya kitoko. Donc namoni vraiment que oui, changement moko ezali. Donc donc namoni basaut de mouton, nga na bi ah, mokonzi ya mboka oyo aza mona mikili. Donc ça veut dire que ayebi baidéologie ndenge nini tozala na nord kuna. Yo namoni vraiment Kinshasa seki, donc topesi kaka courage. Donc nayebi ke Kinshasa oyo, dans 2 ans, 3 ans, tobosana yango. Donc nakuti Congo na chantier, mais chantier yango mpe ezosalama. Ah bon. Donc, voilà, c'est bon, ça. Merci à chef de l'État parce que mosala ezokende tellement bien. Il faut soutenir le truc. To juger non musika te, to supporter pendant ta ba mois et puis toyeba résultat esala bien. Kimbangu, tiki musique kuna na poto ndeni? Oui, toujours musique congolaise nde tolobeki eza na baisse na niveau international, eza baisse. Déjà ntango na ye awa na sentir, nayoki bamusique ezobeta, bagénérique, bamisia sika babimi, mais c'est que ça m'a fait mal en fait. Na Europe, na niveau international, baza te en fait. Donc eza faute na bango te, eza faute ya makambo ezoleka, ndenge bakombata tout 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 tout. Moi, pour moi, eza mpona makambo bakombata. Mais awa na Kinshasa, naekuta musique, ça baton na wana pena na katikati awa, parce que comment faire obangisa bato? C'est ça, c'est quoi là? Le serpent de Moïse. Eza le serpent de Moïse oyo sikoyo ya papa Simo Kimbangu, oyo nazonga na kimbangiste. Oyo eza kobangisa bato te peut-être? Te, nazonga na kimbangiste. Oyo eza bapesi ngai, donc eza neti bapesi ngai pouvoir. Pouvoir. Donc je crois que d'ici semaine prochaine, nazala na Kamba, nazala na Kamba, nazala na bamusicien tout avant tobeta concert toya nango pa le roi de la forêt na la zamba. Donc tozala na Kamba na bamusicien nyonso. Ah bon. Voilà. Alors yo se produire na kermesse poto na poto. Kermesse poto na poto, ouais. Je crois c'est la deuxième fois avec toi parce que tu as déjà prêté au bêta déjà trop là. Non, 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 non. J'ai jamais joué là-bas. C'est comme si la deuxième fois. Donc Et la ça, c'est la fois. Première fois en fait, parce que c'est la première fois mpe nakutana le roi de la forêt Werrason. Donc ezalaki, c'est la première fois accepte nga na ndako et bapesa nga chance wana, Claudine Kinwa, na kermesse poto na poto, nabeta na mouvement na ngai. Merci beaucoup. Mouvement ça, comment mouvement eza nini? Comment mouvement eza groupe Kimbangu. Groupe Kimbangu. Eza groupe Kimbangu. Pourquoi groupe Kimbangu? Parce que yo beta na orchestre oyo eza mpe les samouraïs oyo eteka yo et puis olongo wana oke maison mère, mais ezali na bakombo. Pourquoi ya yo groupe Kimbangu? Eza groupe d'accompagnement to en fait c'est quoi? Non, groupe d'accompagnement eza na poto. Na poto na groupe d'accompagnement, bato basoutenaka ngai oyo baconcert tout nabetaka na baprovince, na baLyon, na baGrenoble, na groupe d'accompagnement na mikili. Mais awa eza groupe d'accompagnement te, eza vraiment orchestre en fait. Toza orchestre ya 20 personnes mpo nalingi ete bato bazala ebele par rapport à baprojet toza nango, mpo bango base retrouver, nga mpe na se retrouver. Faut tozala mokie se mbongo ekoti, bamusicien tout bazozwa possibilité ya kozwa salaire na bango ndenge esengeli. Merci, ça c'est Voilà. bonne idée. C'est ça. Merci à vous, cher internet. On est vraiment avec notre leader Kimbangu, artiste ça tellement ça est bien. Je vous assure que ma question ezalanga, ma réponse ezala tellement ayé parce que toi pena na besoin bo comprendre que aza pena na mboka baka. Azongi na mboka baka parce que ça non musala eza normalement musala na. Kimbangu, toujours mon rétro, hein, parce que les gens te connaissent, mais on est ba mona beauté tant zo bakisama de plus c'est un peu ndenge otie pe mwa matalatala matos mwa. Ah ouais, c'est ça, les net elongwa nango tout à l'heure. Elongwa, eza bato bayebi ke Luxembourg, faut loba mpe koma Luxembourg, faut toloba Luxembourg te. Ça c'est Luxembourg. Ouais. Et puis ça, tu as fait combien de temps avec Bill Clinton? Avec Bill Clinton, na koti na Samouraï na 2006. 2006, na elongwa na 2000, 2009 en fait. 2009. Voilà. Bon, relation niveau za nango na Bill Clinton malgré tout blessa ye kolongo? Te, wana eza mamba kala, oyo eza mamba kala. Sikoyo tobeta makambo ya lelo. Donc wana aza père, basakana na papa te. Donc nde eza tozali nde na Paris et tozali na Bill Clinton na poto. Donc là toza bien, toza na bonne relation. Donc problème ya nango te. Donc nde naza na Ino obeta na lola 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 lola, oza d'accord? Mais nauti kobeta na Bill, touti kobeta na ye, nabetaki na ye anthropologie ya troisième volume, mais je crois que na abimisi yango te po ayebisi ngai: "Kimbangu, soki nazongi Paris, tokosala clip nango." Mais là ti lelo no asali clip nango te. Mais nauti kobetela Bill, tu vois, neti nalobaki mpe na bato bafanatique ya maison mère, se esengi ke na formidable natia masolo. Na otya manzaka. Otya manzaka. Pourquoi Mais pas? C'est déjà fini parce que je vois Werrason déjà ça clip, hein, il y a bah, générique comme si déjà ici. Kimbangu kokota no na maison mais azalaki ndeni parce que bozalaki deux solistes. Yo na nani en fait. Ndeko na biso nani. Comment on est Kiminga, j'espère que oui, bah, oh, ça test nous balenzela. Rodriguez. Rodriguez, ouais. Non, Rodriguez, nga nakuta ye kuna e nakutaki mpe azalaki ye moko te. Nakuti na nakuti 32 soliste. Nakuta ba Rodriguez, basoliste ya baFerre, basoliste donc basoliste tout bozoyoka lelo, baorchestre ya ba 5e génération. Nakuta bango kuna. Nga nakuta 32 soliste, mais moto ando obeta ezalaki Rodriguez na Bob Petit Poussin. Soliste Bob tombe na Solo Zénith de akima na Paris. poto. Voilà, napesi ye mbote kota azali, aza na Grenoble. Nakutaki ye baobeta. Alors Rodriguez aza bon guitariste, abetaka bien, mais Wenge ezosenga batactique. Omoni, nga azalaki moto ah, se na ye na ye se bilabile Luxembourg. Donc nayaka parce que oventi nalingi bato bajare wana. Koto nayaki sikoyo otema course alaki talaka trou monene alaki flamme kapa ya longwe. Christian Solo aye alingaka kunda trop, mais awumelaki mpe te, atikali na poto. Donc esenge sikoyo ngai nde naya nakunda masolo yango ntango Mais bato nayaki. mosusu bainterprétaka mal entre bino mibale. Na nani? Na ndeko na biso Christian Solo? Christian Solo. Non, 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 non. Non, Rodriguez. Rodriguez. Rodriguez, Wera avandisaki bino mibale, atuni bango nani akokoka makambo yo accepte kopona ya bani. Alors comme si Kimbangu ayaki déjà mobimba, auteur ozala na baplan. Wera atunaka te ke yo nana okoka. Donc kuna eza likambo ya mosala en fait, eya boulot. Donc se bamoni oza na avantage, bapesi yo makambo. Ndeti ngai nazalaki na avantage nde bapesaki nga makambo ya ntina ememi biso bazénith de Paris. Tobeti ba tobeti na ba Liège, tobeti na baSuisse, baAllemagne, parce que bapesi nga pouvoir wana. Et à part ça, tozalaki na baZambie, baZimbabwe, baGuinée équatoriale, tokenda bamboka tout. Obeti album nini kuna? Nabeti Malewa. Suite et fin. Suite et fin, deuxième volume. Nabeta mpe bapublicité na bango ya babilo ya brasserie na bango. Donc voilà, c'est ça. Eloni José Kimbangu atika Wenge Musique ya Maison Mère, atika na poto, c'était quoi? Bon, wana ezalaki, omoni, nalobaki yango dernièrement na émission ya na émission mona te kosala awa ya internet kaka. Atuni nga mpe même question oyo otunaki ngai. Omoni, bato ebele bakasa nga na Maison Mère na kima na 2011 te. Nga ntango tokebeta Zénith de Paris, bamosikasika bakimi, baBob Solo bakimi, baKojak bakimi, ba banani, baShuga bakimi, bamondongo ya danseuse bakimi. Donc nazalaki moto ya libo, nazalaki artiste parce que ezalaki première poto na nga. Donc ça veut dire que nazongai nga moko na Kinshasa na bapasse na bisengo na basalaire bapesaki, naseptaki to wana nazongai Kinshasa. Ok, nga bazalaki na confiance na ngai te. Ngai déjà ntango tokokende mpo tokebeta Zénith de Paris, bamonaka oyo nanga ote pa bile ndenge asouffrir, soit disant nde balobaka souffrir, asouffrir kuna si tomemi kaka poto prise aokima. Ozo comprendre, bayelanga baguitariste, banani, tututututu, mais te, nazalaki na travail nanga, bazali na choix te. Yo moi tokendaki, mais kaka nga mutu wana bando otyela ngai bandokasa na okima. Nazonga Kinshasa, ozo comprendre, nazongi Kinshasa, toye awa na Kine, tobeta 9 mois na Congo, nazali toujours na mouvement. Après na ntango toyei kovoyage sikoyo na voyage ya 2011, pardon, 2011 oyo tokende tobeta na Papa Wemba, tobeta na Bataclan. Concert oyo tokende mpo tobeta na Bataclan oyo, bakombata babandaki sikoyo kosimba biso tobeta lisusu concert te. Totambolaki plus de 12 pays kuna na niveau ya Europe kuna, mais tobetaki te. Bobandaka concert première nzembo, ntango Wera alinga mata, bakombata balanda biso. Boke na Suisse pareil, boke na Belgique pareil. Tobeta 6 mois na poto. Ngai nakimaki te ti na dernière minute. Esengaki ke ngai fallait nalanda mama mokanda, nasengaka passeport. Oyebi kaka biso na mouvement na poto kuna, tosimbaka passeport, basimbela biso passeport. Oh, eza mpena makambo ya solo? Kuna ezalaka bongo te. Ngai namona omona passeport nde. Otambola ndeni sans passeport? Totambolaka bongo. Donc se mbila akangi yo, do babengi ka. Donc totambolaka sans passeport, tozala nango te. Parce que nazali na baproblème moko ezalaki trop sérieux en fait. Déjà tant toyaki na Zénith de Paris, mère Fana Babote, ma femme, atikalaki na mwana abotamaki déjà. Kotaka mwana abotami, ngai azalaki na Congo, mwana déclaré mwana ezalaki te. Ozo comprendre, parce que ntango nazongi poto na 2011, komi balongue histoire, fo luka boke batribunal, mama ebele ebele ebele. Ok, passeport ngai nasengaki ezalaki mpona kotisa recours na ngai ya makambo etali makambo na ngai. Mais tema oyebi kaka na bureau moye bapesa passeport ezalaki te. Parce que ntango monaki ke eza makambo ya vie na ngai, si na bino atika yango, nazonga Kinshasa na mokanda wana bosana na te. Sozo comprendre na yango, natikalaki. Ezalaki mpo na baraison na ngai ya makambo ya mokanda. Mais otikali, otiki passeport na yo, nayebi te soki ndenge oyeba osoti yango déjà. Te. Je ne sais pas. Otika passeport. Olingi Nzambe te. Otika passeport, osenga 20 passeport te po Te, natika passeport te. Ezalaki passeport ya mouvement, ezalaki yanga te. Nabimisa ni 10 euro, ni 10 francs, eza ni passeport 5 ezalaki na euro. Elongi na yo. Elongi na nga, me mbongo na nga te. Elongi na nga, mbongo na nga te. Sikoyo, ti sikoyo passeport no ezali, osongeaka te okende ozwango ata? Te, te, nasalisa da passeport mosusu. Omoi te, lelo sikoyo nakoma kosala baformalité nga moko, donc nakosilika lobi na poko na ntongo nazongi Paris. Mais eza identité na yo, eza identité na yo. Bon, eza identité, mais bon. Là, makambo Eza echangani. Maintenant vraiment ya solo, parce qu'on a soulevé le mot de passeport ici, parce que tobona mpe bandeko ebele baza na Wenge Musique ya Maison Mère, basele balongwa, baosenga passeport, ti bazwa te. Eza mpenza ya badéplique, ezalaki kutu somo, je ne sais pas, c'est vraiment ya solo, Wera asalaka kana ya kotika mpena na bapasseport ya bamusicien? Te, eza kana ye te. Eza na sens ke omoni, tant toyaka Maison Mère, toloba yango, moto ayaka na passeport ya Maison Mère azalaka te. Ebele kutu bamusicien oyo bango baleader bayaka même pas na carte électeur na Wenge. Oh. Ozo comprendre? Donc ntango tokuti, faut kolanda structure ya mouvement, eza ndenge ya orchestre, ndenge efonctionnaka. Ozo comprendre? Po so olongwe na ndenge ya bien, peut-être okozwa, mais so olongwe peut-être na basens moko boye oyo esepelisi bango te. Bon, bon, je sais que tu connais Wenge Musique à Maison Mère tellement bien. Et ça, tu n'as pas passeport, n'a pas payé na malam. Ah, je crois que moto azwaka passeport ezalaka Fabregas. Azwaka Et passeport, passeport. Passeport wana, ntango azwaki yango, yango esalaki azongela yango poto rapide, bango bayebaki te. Merci, on a Kimbangu. Et salut. Po Fabregas ava Fabregas, ntango natikali na poto, yayebaki. Tosola, nasola Déplique, nasola na Fabregas kama rubrique. En fait, omoni, ntango nga nangi natika na poto, Fabregas ayebaki, Déplique mpe ayebaki. Ezalaki tosololaki biso Moi, trois. trois, bon, salut. Voilà. Mais ok, mundu moto azalaki na vision na ye, mpo nga na biso Fabregas: "Ah, yo ozonga Kinshasa ya lixa na ozonga, t'inquiète pas, na ozonga mikili." Nga mpe ozonga ndenge nini? Abisi nga: "T'inquiète." Ozo comprendre? Parce que ntango bazongaki, nga natikalaki. Siko ntango bakomaki awa, parce que biso visa na biso esilaki te, totikalaki na une semaine ya visa. Oh, vous avez une semaine. Une semaine. Donc ça veut dire que tokataki tournée, tokataki tournée parce que y a rien à faire. Eloko kosala ezalaki te. Tobetaki na bastudio, baconcert ezobeta te, tokovanda na poto te quand même. Ekomi siko mona mofuta hotel na ndenge na ye, orchestre ekomaki un peu éparpillé quoi. Parce que Fabregas, ntango totikali na une semaine, nga natikali, ayebisi ngai liste kobanga te, nga na ozonga. C'est là que ntango bakomi na Kinshasa nde asenga ADT Yanki po ye. Paix à son âme, hein. Âme, voilà, ADT Yanki po ye asengi ye passeport. Ah, ah, ADT pesanga passeport, naki dodani voiture na mata na Matadi. Ozo comprendre? Bayebi ka toza na kini ti, bayebi ki peut-être eza yango pesa nde bapesaka ye. Ntango bapesa ye kaka, alobi na ntongo asombi billet, tala malamu kaka na ntongo, mo appel mo ye likisanga wana: "O Fabregas, oza wapi?" Ah, ah, ah. "O na aéroport." "Okomi Paris?" "Nakomi Paris." Azonga bongo. Ah. Aza comprendre ta. C'est-à-dire, Azapa Werrason pour le passeport. Azongela. Ouais, on peut dire ça. Mais ezalaki mpo na bien na ye mpe lelo oyo sikoyo na biso, tala lelo oyo. Tala lelo. Eh, tant tozovivre, faut kotalaka lobi. Omoni, le roi de la forêt, ata bolongwe 20 15, orchestre ne ezalaka ye. Donc jour ye ndako otika, jour Maison Mère ekufa. Mais ata bozali bamisi, ata ko toza danse, olongwe na Maison Mère, Maison Mère etikala kaka Maison Mère. Tu as soulevé très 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 bien une chose de Maison Mère, parce que actuellement eza pena likambo biso toluki lelo de plus, parce que oyebi pena Wenge tellement bien, ovandi pena Werrason, tu vois, osali so baya oyo ebinisi mpe mboka pembe na Hugue de la Forêt, tout ça na mwa bilan moko boye ya Wenge Musique ya Maison Mère, ntango balexambo bazalaki, ntango babanda kobeta, na sikoyo ndenge bandeko na biso, bajeune frère na biso bayebo, pour appeler comme ça là, ozo trouver changement nini entre bango? Bilan wana, ngai nazokoka ko, en plus baquestion nde boyokanaki, bato to bazotunanga baquestion, franchement nazokoka kozwa bilan wana te. Pourquoi? Nako répondre oni, depuis badépart ya baFabregas, ya baDéplique, ya babiso, ya bato ebele, Maison Mère, je pense pas ke basali album. Oh, 7 jours de la semaine. 7 jours de la semaine ezalaki ya Wera. Ya Wera, ouais. Ezalaki ya Wera ye moko abaza, abeta bazenga luka, ezali na kati. Normalement abeti banzembo na ye, abeti banzembo mosusu, ezalaki ya Wera ye moko. Mais faut tosala vraiment bilan wana, tozela nano Formidable. Eza album Formidable. Soki Formidable ebimi, baanimateur babwaki, basoliste babeti, bato tu babeti, c'est là que tokocompare sikoyo, est ce que ndenge ezalaki na lelo eza ndenge nini? Parce que la na kocompare yango te, parce que na babeti eloko moko te oyo ezaki bachanteur bayembi bavocal mpona ezali na la zamba. Nazalaki wana na mati na podium, nabeti na bato na ngai ya kala, tokozala kaka trois personnes oyo nakutani na bango oyo tozali na Wenge. Donc le reste Namoneli bango kaka na podium wana. Esalaka ndeni omoni badépart après kolongwa na yo, omoni nzambe badépart elongo, tomoni bahéritier Watanabe oyo azalaki kutu vice, tozobenge même vice na Wenge Musica Maison Mère, mwana ya de la forêt, tokanisa ekutu même pas kolongwa, balongwa elongwa. Ntango yo omonaka makambo wana, esalaka ndeni? Non, kolonga bamusicien esalaka nga eloko te. C'est parce que nga moko mpe nalongwa. Donc na moto aza na aa na bit na ye oyo alongolaka, mona moto aza na problème na ye, nakozwa nazwa problème ya héritier nando obeta ngo na télé, alongwaki mpo na nini, asalaki mabe. Peut-être mpe soki azalaki na Maison Mère, alingaka azala peut-être oyo ape aza lelo te. Nete soki ozocomprendre, donc ça veut dire que Nzambe nde moto asalaka moto alongwa, ayebi nini oyo asali mpo moto wana alongwa. Ah, frère aussi, tu les connais tellement, tellement bien. Obeti mpe na Wenge Musica Maison, parce que guerre oyo ezalaka ta mosu, moto alongwe na musique, Wenge Musica Maison Mère, akela team. Parce que yo trouvaka guerre wana ya Wera na héritier ezalaka ndenge nini? Banani nde balongwa wana? Banani balongwa bakenda pa héritier? Tomoni bakarnaki bazalaki na Wenge Musica Maison, mais baolivier, tu connais Olivier, non? Bando voyager. Ouais, Olivier naoti ozali na Paris ya pas longtemps, bazalaki na héritier. Ah, ye mo ayebi nini tosololaki soki olanda émission. Esalaka ndeni te ozomona bango bazolongwa Maison Mère, bazokendaka kaka pa ya héritier Watanabe? Ba nga na koloba boye, omoni, toya bana mike te, toya mikolo. E lelo nayoka bato ebele balongwa na maison, bakende mpe héritier. Lelo batiki mpe héritier, balongwe. Ozo comprendre? Presque. Moi, pour moi, nde tobeta musique boye, moni ndeti ngai nalongwa nga moko, mais naloba te. Toyoka na 5 personnes, bato otikala, tosololaka ngai Fabrice de Plique, mais Bolongwa moto na moto arefléchiraki na ndenge na ye. Ozo comprendre? Donc ça veut dire que badépart ya bamusicien oyo balongwa, peut-être se bolongwa groupe boye, oui, c'est bien, botiki Wera e boye, sikoyo bokomi répéter na héritier emaye na héritier ngo bowumela mpe bozwi bolongwe lisusu bino nyonso groupe, bolongwe, bosali ya bino. Moi, je trouve c'est eza désordre en fait, eza désordre, parce que na vie, avant osala likambo, faut réfléchir. Ozo comprendre? Babiso oyo taka nazali na succès, natiki Maison Mère plein, donc le seul plein soliste succès, oyo azalaki na impact na Congo lokola nga azalaki te, mais natikaki yango. Alors so natikaki yango mpona sentiment ou pour peut-être boye, mais peut-être lelo naza oyo naza te. Alors na réfléchiraki bien na mokolo, nayebi eloko nini naosala, mpe eloko na be nasala yango ekokisami, nasali yango et lelo je suis stable en fait. Ah, Tu vois? Merci beaucoup pour le C'est ça. réponse nous a tellement bien. Relation ni besoin na Wenge na Igwe de la forêt depuis olongwa? Depuis nalongwa Maison Mère, nazalaki na relation na le roi de la forêt te. Donc c'est la première fois oyo ayambi nga na la zamba. Nayebi baimage yango naza nango, se bobalanse yango, naza nango awa. Nakende otali na palais, nakomi na palais, malaki moto ando obela, moto ando osali pasi, aboyebisaki mbango tokutana na la zamba. Toye tokutana na la Ezalaki zamba. 12 te wana? Te, ezalaki 12 te, ezalaki 12 te, posa ezalaki 12. Aboyi Non, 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 non. Tomoni Fabregas akende kotikela CD, bayambi ye na mama pasteur, basali ko dîner ensemble, ekoma ntango ya Kimbangu, moto Kasi nasilisi lisolo te, fallait nasilisa d'abord. Eza e na ye mpe bo azeli nga na la zamba. Nakomi na la zamba, na ye kudi moto azali na porte. Oh. Ah, Kimbangu, ah, bayebisi ngo ozali na palais banini tutu na ndobe ya tu tosoli na lelo. Donc nanga moko na ndima eta kosolisa nga bongo na te sozo comprendre po talaka des années, des années depuis na longwa, jour asuka, jour asuka tozalaki te, okima ye, esala ye pasi. Donc jour asuka nazalaki na ye ezalaki na porte de la chapelle. E banda 2011 ti lelo toza na 2019, tokutana na ye même pas. 8 ans. 8 ans passé. Nakoti, ayambi nga bien: ah, Kimbangu, ça va? Ah, tutu bamasa ngo baa na kati, keye kuna na kati, kota kuta na masa na yo, mata na podium. Tu vois, moto alingi yo te akoti na la zamba te, moto oyo alingi yo te bosola mpe te, moto oyo alingi yo te, oyo ayambi yo te, aopesanga te nabeta le 2 août na kati ya la zamba na te. Sozo comprendre? Donc c'est ça pour moi. Na mwana ndenge na se libéraki, parce que nazalaki na eloko moko peut-être na ndoko déranger ye, oyo ya ndoko déranger nga mpe depuis na longwa, natiki ye na pasi. Nayebaka taka oyamba nga lelo, nayambi nga boye mpe lelo bapesi nga chance nabeta na la zamba. Donc amoni ke nakende nzela mabe te, mpo se nakendaki nakoyi moto atokoto, moto banini wana kozala nde mosusu. Mamoni nga bonne santé, azomona nazodéfendre mpe kaka ye na niveau international. Kuna na Paris, naza le seul soliste. Basoliste oyo bana na actualité na réseaux sociaux, se baza mibale, nga naza na kati. Mais tu as fait remix, je ne sais pas si dure ça, le remix. Zenga Loketo version Paris. Ah, nayebi te nzembo yango eza yo to ya Wera, tozoyeba te. Omoni, obengi yango bien remix. Non, non, alors na mituni, eza remix to eza mpena yo mokolo plan ventono otindelaki na ndenge ya tactique to moto atekelaki yo mpe? Olingi Nzambe te, ezobetanga bacode 14, bacode 12, mais code 14. 14. Te, normalement nakomango bien, eza remix. Omoni, nasepeli nango mingi, bato bayemba, esalaki mpe na succès na poto. Alors nga natali par rapport à comportement bafille bazalaki nango na niveau international, bamabala ezokufa. Moto baolingana lelo, basali kaka une semaine, libala ekufi. Donc nakomona yango na bino, nakolekisaka makambo ezoleka na poto boye te. Yango nasalaki remix ya nzembo wana, yo nalobaki: "Nazolela ye, nazolela babala ya poto e mama. Libala ebandi na 12 heures, ekufi na minuit. Lobi kuna change mobala, pa komi kolela. Kindoki to nini? Likolo ya mbongo kafi ya boma libale oyo. Kindoki to nini? Bamama bobatela mabala." Vous comprenez? Et ça, un conseil. Voilà. Est-ce que tu avais demandé la permission à Igwe de la Forêt parce que c'est son chanson? Nasengaki permission te. Na honoraki ye e na ebandeli nalobaki: "C'est Kimbangu de King, le fils de Weranson." Ozo comprendre? Nabwaki déjà au début. Moni bato mosusu bakanisa kohonorer motu, faut kaka motu akufa, ada ye boyembele nzembo. Non, ntango bato baza vivant, faut kohonoraka bango. Donc le roi de la forêt, jour ayokaka nzembo wana, aseka, akatana na koseka, esala ye bien. Tu vois, tomona yango, bamichael Jackson bazalaki en vie, bagrand star mpe na Amérique wana bazosala baremix ya Michael Jackson. Tu vois, nyonso eza plaisir ya œuvre osali, parce que ya ndeti ngai lelo oyo bao na nga bolongwa na nzela, longwa na nzela, Kimbangu alingi ya apesa message na solo mbelelelelele. Lelo basoliste nyonso babetaka, basalaka test na Maison Mère. Soki obeti eloko wana te, eza lokola okoti Maison Mère te. Ozo comprendre? Donc pour te dire que natiki œuvre moko boye oyo ekoki kolongwa jamais. Biso ntango toyaki, tosalaki test na makambo flamme kapaya, kapaya kindi de l'univers aningizaka solo e mema biso. Donc soki Ewenge obeti eloko wana, aza faux soliste. Sikoyo lelo koma sikoyo bolongwa na nzela, longwa na nzela, Kimbangu alingi apesa message na solo. Ah papa. Merci beaucoup pour l'artiste, tellement tellement bien. Bon, tout le papier vérité, il vraiment sali ba œuvre na yo esali tellement bien. Malgré tout, nalanda commentaire, fan moko akomela ngai oyo mpe obetaka to mama Wenge, me umela te na Wenge. Est ce que oyebi ke moto akoki kosala single moko, ateki, aganye mbongo ebele par rapport à moto asala balobome ebele? Donc pour te dire ke ngai, temps moke nasali na Maison, nasali nasala 10 ans, po bato ebele baleka mpe na Maison, basala 15 ans, bato bayebaka te. Baris Matadi bawumela na Wenge, ngai nakuta bango. Nakuta baris Matadien, nakuta badiego Milito, nakuta bamisie ebele parce que bawumela na Maison. Me bacamboche, bailele Cambodge, basala ba 10 ans na bawenge. Ozo comprendre? Mais pourquoi ngai nasalaka 2 ans, mais histoire na ngai ekota? Ozo comprendre? Pour te dire que okoki koya opate, parce que moto akotonga mpe ndako na un mois, eza kaka ça dépend mbongo oza nango. Donc ça veut dire que na temps moke oyo ngai nasali na Maison Mère, na pata mokili, naa na ba 8 millions de vues, ba 10 millions, ba 15 millions na baspectacle ngai nasala oyo nakimisa japonais na fikino, bato to bayebi. Yango mpe esala succès makasi. Bon, ebangisaka yo te likambo? Te, kobangisanga te. Na yo abeti trop. Te, na musique vie alaka te, na musique vie alaka te. Lelo tozomona awa, lelo naotambola na nzela, nakomi na Kini, je te dis la vérité, nazoyoka nzembo abina file. Nayebaki ye te, je te dis la vérité, nayebaki ye te, parce que nde nayebi so kaka musique mosusu ezobeta na Kini, na poto ekomi nanu te. Siko ntango naye na Kini, baplace nyonso naoleka na voiture, nayoka nzembo wana ezobeta. Natuni bato: "Ah, musicien wana aza nani?" Nde baye koexpliquer nga ke aza musicien, azalaki pa Fabregas. Nete ozo comprendre, aza musicien, azalaki pa Fabregas. Donc nga mpe na découvrir ye kaka awa na Kinshasa. Ozomona te, nayebi te kuna, nayoki te, mais naye koyoka yango awa. Nete ozo comprendre na oloba? Donc pour te dire que sikoyo oyebisanga, sikoyo bazobeta na babar, est ce que aleki Fabregas? Jamais. Est ce que aleki bahéritier? Jamais. Non, parce que musique eza bongo te. Musique eza lelo ya yo, lobi ya moninga, lelo ya Mike Lokomba, lobi ya Kingandi, ya Benji. Ozo comprendre? Donc c'est comme ça. Donc musique ezalaka te oyo ya ye o mokolo te. Omoi te, tola tozoyoka ba le roi de la forêt te mpona na bimisi te, tozoyoka bango ndeti nga mpe mwasa mongali ezobima lobi. Donc c'est comme ça. Tu fais Donc makambo oyo olobi ya japonais, oyo japonais mokolo na musique, mokolo alaka te. Tobenge collègue po tosala moins bien. Te, wana vie na biso, faut respect na ye, mais nga naloba par rapport ya mosala en fait, ya boulot. Donc kivie ezalaka te na musique, kivie ezalaka te. Bon, tout solo mpe single, parce que outi oloba likambo ya single qui sort demain. Eloko memi mpena na biso actuellement eza mpona single na yo ozobimisa demain déjà na plateforme nyonso ya téléchargement, batélécharge. Titre eza nini? Titre eza "Basi ya Bangala". "Basi ya Bangala". Pourquoi mingimingi tu veux parler trop de basi? Ozoteya mingi basi, c'est-à-dire eza parmi bato basalaka mabe trop, hein? Yango ozoteya bango? Non, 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 non. Parce que En fait, moi j'aime les femmes. En fait, ngai nalingaka te moto asakanaka na basi. Natie "Basi ya Bangala", nakoloba mpe basi ya Bakongo, mponga na mokongwa na mombeko, po bato bayeli kaka na mongala, na mongala te. Donc eza nzembo oyo nayembi, eza mpe conseil na bafille. Mpo basa bangala nde toyokaka, mpo ngai mwasi na ngai aza mongala te. Ah, mère aza mongala te. Mais toyokaka masolo ndenge ebetamaka, basa bangala bazwaka swa mibali. Ozo comprendre, balambelaka mibali, donc basalaka bien na mibali. Mibali moko akende libanda eza te wana, yo moko oyebi yango. Mpe sikoyo nayembaki nzembo wana, ça veut dire ozoseka. Sikoyo nayembaki nzembo wana sikoyo par rapport ke même ya bekolo mosusu, so oza na mobali na yo, faut ozwaka soin mobali. Ah oui, oui. Kokasa te ke kozala beauté ou kozala kitoko nde eomonisa mobali libanda te. Non, okozala belle ndenge nini, mais soki okipa mobali no na palais te, zéro. Okuta mobali no mpena kona momi mo boye, faux face. Oboy, mais yo mpo olandelaka nga, otinaka kitoko, okezwanga mobali, mwasi moko elongi mabe, mwasi elongi mabe, oyimaka basalaka ye. Yango nayebi basa bangala, basa bangala bayebi kolamba tindi ting ting, olingi mongala makasi na mosala, ozo comprendre. Yango natie titre basa bangala e toya na deux titres, moko eza misapi. Ah. Makambo oyo yango tozotelemela yango trop. Misapi wana eza babiloko oyebi ke censure ezali. Bongo sikoyo osimbi micro, osimbi yango na nini? Na loboko. Kasi oyo eza nini? Misapi ti. Te, nasimbi na loboko. Makambo ya kitoko bozoba tosalaka na misapi, okoki koboya likambo nyonso na misapi. Na monoko. Mwana mayele na kelasi atombolaka mosapi, bababa barepondaka likambo nyonso na misapi, yeyeyeye misapi ale Mike Lokomba asimbaka micro na misapi. Eloko bato oyebi, Joseph, oyebi ke bakangaki Robinio mpona batitre. Nalobaki eloko wana. Omoni, lingala eza très compliqué. Eyebi loboko oyo baBrazzaville babengaka yango nini? Makata. Ah. Ya loboko. Mais oui, donc en fait lingala eza très compliqué. En fait eza bamo mosusu nde toyebi okomata nga na mokongo. Moi, pour moi, oyo namonaki Robin asalaki mabe, ntango ozosala titre, oyebi ke lingala oyo olobi yango ekolobama ata na ba quatre formes. En fait faut oyeba mpe kotango osala clip, okima yango. Oza comprendre, yo ozoloba déjà momo boye oyo motu nyonso akointerpréter yango na ndenge na ye, mais ozwi mpe clip, osali, osala bageste mo boye oyo eza bien te. C'est tout à fait normal, faut expliquer ya ndeti ngai. So olandi clip na ngai basa bangala, ekomakala mingi te. Nazosala basigne, basa bangala bayebi kolamba, bayebi kobalola biloko, bayebi kopepa biloko mwa bongo. Donc ntango osala clip, faut oyeba kokima makambo wana, mpo ndeti olobi, ndeti ngai na yo so tobi lelo okomata yanga, okomata yanga na mokongo, eza impoli te. Mais sikoyo moto mosusu akoimagine ngo na sens na ye, oza comprendre. Alors ça dépend ya problème ndenge asaleli clip na ye, eke na bêtise mbala moko, c'est normal. C'est normal. Merci Kimbangu, parce que éclaircir côté wana, parce que bino ba musicien bozo souffrir na ba censure ya koyeba koloba oyo koéduquer masse po ezala logiquement eza. Oyebi ke censure, se tobi tolandela musique nyonso ezobeta lelo, musique moko eza ya normal eza te. Donc ça veut dire que bamusique tout tolanda na te, faut bakata yango, parce que bamusique tout tolanda ya lelo, ah, so oyoki yango ba 13 kitoko mpe ya leti, yoka musique ezoleka ba 13 kitoko, ba 13 TV wana elekaka mpe awa te. Wana faut bayebisa sikoyo bato yango ke bakata bachaîne wana eleka awa te, parce que lelo se bokangi peut-être banzembo ya bato, mais na batrace ezoleka. C'est juste que faut boyebisa, bosololaka na baartiste ke ntango bosala biloko na boyeba nini bosala, boyeba clip nini bosala, bopesaka image te ke ezalaka na ya insanité. En fait opesa pa image ya normal, okomata nga na mokongo, mama mpa aya mati moto na mokongo, donc boswana, bozobunda biloko mwa bongo, bopesali bascénario, ozo comprendre. Mpo barumba mpe ebele oyo bino bozobina awa, ebele ya baartiste, ebele ya minene na mboko toyebi, ngai namoni baclip yango ezoleka, mais tolandela bena barumba wana bien, eza bien te. Ozomona, c'est ça. Donc Robin alati père par rapport à clip. Kimbangu, bato balobi, bato balobi ozala na kisi makasi, sindi bazomona scorpion, bozoki bomona ba Kimbangu oningi kisi trop, babi Kimbangu alingaka kokende renouveler kisi trop trop trop. Donc nde belebele renouveler. Bato mosusu balobi ke na la zamba nakoki kokɔta te, nde nakɔta na la zamba, nayaki na kisi mpo na domine bato te, nakɔta na biso na rie na page na ngai, nayebisi yo, babi jamais ya kokɔta na la zamba. Ndenge aye na la zamba bongo adomine bato tuti, ndenge akɔtaki bongo te. Kisi ebetaka miziki te, elo bato comprendra te. Naza na kisi ya Doliprane, ebi Doliprane eza kisi na biso tomelaka na poto mpona motu pasi nana wana pocha. Bokoma kaka koloba eloko wana mille fois, ezalaka façon ya kokima to nayebi. Grand cameraman kuta aseki. Pegi aseki, ayebi. Pegi alobi Kimbangu mama azoloba oyo eza yango te. Te, bato babangaka na bango, babangaka na bango te, parce que bato babangaka se babangaka lelo bamakaba bikorino alinga azala na ngai te pembeni. Donc soki bazalaki na ngai pembeni, bayebi ke ngai aza moto ya makambo wana te, mais faut basystématique ezalaka mpe na ndenge ya indosa. Bon. Tosala mwa jeu moko boye na yo mpo cameraman nanga mosi ndenge tomoke na suka. Kimbangu, obeti mpe trop na poto mpo ozoyoka bato bazobeta. Mais bon, mpo tozala mpe bien, oyo ozalaki na Kinshasa te, to perdre papa Lutumba, poète Lutumba, mpe ya son âme. Esaki yo ndeni koyoka yango na matoi en tant que guitariste? Ngai, ekuta ngai, ekuta, nazalaki na tournée, fallait nakende beta na Australie. Contrat ngo yango namoni bato otindela ngango lelo, tokobeta yango na septembre. Toza na Fally, Fally mpo abeta wana. Australie, ouais, il fallait ozala, toza biso mbaye na soirée wana eza na Australie. Ezalaki jour papa Lutumba akufaki, le même jour ngai fallait na voyage, nakende Australie, nakende beta playback na Australie. Mais nakataki, voilà, nakataki yango ti lelo. Donc nde nayaki ebeta na septembre boye, nayaki ebeta ya gratuit, donc na mbongo bato nalia. Donc nakataka tournée wana par rapport ya deuil oyo tozwaki jour ya mama papa Lutumba. Nabaki non, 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 nako déplace te. Tozali na Paris, toleli matanga, tokoti na baéglise, tutututu ti bakundaki matanga wana. Ti lelo nde sikoyo naye koaccepte bato nga babenge nga Australie, naki ebeta na septembre. Donc esalaki biso mpasi parce que wana azalaki, nayebi te, tokobenga ye nano, aza papa na biso, papa na biso baguitariste na bachanteur. Osali tellement mosala. Ozo comprendre? Son âme. Ah, voilà. Ah, merci. Eloko wana esalaki biso mpasi, donc ti lelo toza kaka, tokobosana ye te en fait. En fait, Ouais. Kimbangu, baguitariste bamemi ebele baosala mosala oyo tomona. Bon, biso toa du domaine te mpo connaître nani osala mo bien, nani osala malamu. Kimbangu, surtout biosalela biso mwa petite chose awa, opesa biso kaka mwa 5 trophée na 5 bato oyo basali mosala bien, tokozala kuma na bango. Ah, oyo basali mosala bien na sens nini, en fait? Trophée nangi napesa trophée oyo balangaka oremettre na 5 bato, ocouronne bango. Se nangi napesa na 5 bato, nakopesa na Alfred. Nati se boyebi Alfred, aza soliste, azalaki pa brigade, abeteli beteli mpe bato trop. Ntango nayokaka ye aza, ayebisa ye nga mikolo aza indépendant. Azobeta te, tosala bato bazobeta. Abetaki ti keyebisi nga bato bazobeta parce que bato Sikoyo actuellement bazobeta oyo sikoyo osanteleke baobinisa? Ndeti baalbum yo otangelanga no peut-être. Natangi na baorchestre. Atangela na baorchestre. Bon, pas Fabregas? Pa Fabregas, naza na masa na ngai Christian Ebola, christianisme solo. Ngam nalakisi ye guitare, ngam nayebisa Fabregas ezala na ye. Oyo ya solo. Ouais, azalaka mpe à tout à l'heure mpo boye okute te, je crois que aza na nzela azoya. Azalaka nanga trop. Christianisme abetaki ya mado. Après lisusu? Pas déplique? Pas déplique, nayebi soliste na ye te. Bon, ndenge oyokaka mpena, ndenge oyokaka rien? Pas Kabose? Te, nde oyokaka pas déplique. Pas déplique, non, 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 non te. Bon, pas Kabose? Pas Kabose, non, nayebi soliste te. Soliste te. Lacoste? Lacoste, Lacoste azalaki na Eli Solo, mais Andra Longwa oya petit na ngai, ye mpe kaka élève na nga en fait. Bato ebele, basoliste ebele bazobeta na baorchestre, eza ngam na forma bango en fait. Oyo ondimaka baélève no? Kasi ozotangela nga non, sisi te. Zela. Continue. Na maison mère. Ta Mike, ah Mike, Mike na caméra kuna azotia biso show, ah ngai nayebi te, loba. Na maison mère? Na maison mère, toza na Bekorino Makaba, toza na Sara Solo. Abangisaka yo mpena so omona ye ozoyoka embreyaka o? Abangisanga nde ngam napesa, nalatisa ye trône, ngam nalatisa ye trône. Aza élève? Élève, c'est trop dire, mais nalatisa ye trône. Ngam natikela ye, nayebisi ye ke zala boye, zala boye, sala boye, sala boye, sala boye. Yango lelo mpe azosalela yango. Na maison na BCBG? Na BCBG toza na Tolbert Solo. Tolbert Solo. Ouais. Fikari mpe abeta kuna ti lelo te, ya Fifi te, ya Fifi abeta ti lelo. Non, mais na biloko ya kala, oui, akoza na page, mais na lelo oyo nayoki Tolbert abetaki nzembo ya JB ate kobimisa rumba wana. Tolbert Solo, nayoki Tolbert Solo. Pa waze quoi? Pa waze quoi, franchement, banda masa na nga Pichu Concor alongwa ti lelo, non, namoni vraiment moto te. Kofi Olomide? Pa Kofi Olomide, nayebi soliste na ye te. Oh, oyoki mpe te balidor wana, ozoyoka banini te, rien? Te, nayebi kaka Mbetenge, aza na poto, mais basoliste oyo aremplace Mbetenge, nayebi kombo na ye te. Na ndenge mabe te, nayebi te. Héritier Watanabe, soliste ne kombo ne nani? Oyoki bagénérique Héritier te, baplan nyonso ba 5e vitesse? Omoni eloko nakoexplike, omoni problème ya basoliste aya nini na mboka oyo Congo? Fosala kombo lokola babiso baflamme kapa. Ntango ozobeta générique, fosala eloko mo babelela yo. Mais basoliste ebele ya mboka oyo baza na manque de créativité ya eloko ya kombo na ye, po eloko wana basala yango monga. Toya na brigade, brigade abengi Kimbangu, se Wera abengi Kimbangu etwin, ozoyokanga tindindindindin. Donc ça veut dire que soliste faut misala, parce que ntango ozotangelanga bakombo baorchestre wana, nayokaka bagénérique na bango, oyoki na yo mpe, mais komba soliste nayoki wana kati te, naoyeba ye ndenge nini. Ozo comprendre? Soliste ekomitikaka te, bachanteur balekelaka bino esprit, parce que na orchestre soki oza ye mpe komisa nde chanteur. Donc ntango eloko ezobeta, générique ezosalama, nga mpe fo nasala eloko na ngai ya kombo na nga. Mais soki eloko yango basala yango nga na loyenge te, fo yeba sikoyo pentatonique nini ozosala. Ozo comprendre yango? Ntango ozotangela ngai basoliste oyo ya baorchestre mosusu, nayebi bango te. C'est parce que elakisi te ke nayebi générique ya Héritier te. Nayebi yango, mais soliste abeta wana, nayebi ye te, parce que amisala te, ase marqua te, on peut dire ça. Ah bon, c'est dit. Voilà. Bazo bamipesa te na Bazomipesa ndenge te. moko po ba se faire vendre. Bango moko. Bango, voilà, Ça c'est c'est une, ça. ça c'est une conseil, hein. Alors so bozwi temps olanda biso basoliste bobetaka. Yango naloba na yo, Benji, na maison mère toye 32 soliste. Mais pourquoi kaka ngam nayebanaki? Pourquoi kaka ngai? Parce que ngai nabengaka brigade chaque jour, brigade ye na palais, totravaillaka tous les jours, nasalaka biloko ya kombo na nao miteka. Donc lelo oyo se nasalaka yango te lelo oyo, mais bato bayebi nga. C'est dit so tokoba bien ye mpo oteka mpe brigade mpe. Nateka mpe brigade, brigade mpe atekanga. Donc totekana, Bill mpe atekanga. Ozo comprendre? Ah, nabosani pa Son Macintosh, soliste. Kasi ozobosana source, osote source, oyembala moko to moko. Tosi ça était pas Bill Ah. Clinton. Benji, eh. Hein? Olobi nini? Pas Bill Clinton. Nani? Te, nga alingi ye moko aloba kuti kosala biso boye, Pegi. Pas Bill Clinton. Eh. Ah, pas Bill Clinton, baza na koko tire tire. Ah, wana ntango yo olongwaki. Awa ntongo alongwaki en plus. Ntango yo olongwaki. En plus ti koko tire tire yango. Akenda wapi koko te? Mama papa, omoni miziki okointerpréter, mais ntango ekóma sikoyo ère ya créativité, ekómaka problème, parce que koko tire tire na biloko tout abeta na mokusa mokongo, c'est mes choses. Parce que nga tanto kaboyi na Bill Clinton, tondo osala mokusa mokongo na studio. Donc jour ezalaki fo tokebeta générique na Bill. Yo eza kini. Jour Wenge ebengaki ngai, donc nakomi na Victoire wana, Wenge ebengi kuna mpe Bill abengi l'exemple na oso toza na studio njai, nazie presse na oya nayebi natuni babiro bino bomoni nde omoni okomi te. Nabi Wera abengi nga kuna. Koto mpe Bill azobenga, baosalanga ba gt oyo nayebi babiro wana nde bazalaka. Ah, ya makambo ya vie, totalisa kotala zamba. Les jours naliaki tiombo, ta nalie tiombo. Oh, letongo nde. Nakangi nakangi tiombo ti. Oh. Nakomi na la zamba, ta nakomi kaka na porte, nde bando rep ekatana ntina mata na podium, babenga Bill, tomoni l'exemple na la zamba, Bill atya tembe, non, toza na rendez-vous, nazoya na studio, nazozela po tobeta mokosa mokongo. Andima te, mais azwanga mpe te na téléphone toute la journée. Aki koconfirme ngo na rep ya mercredi, ntango eleki na zamba zamba, selaka tombokaki mona de lendemain, aye kosala sikoyo générique yandi ofinga le roi de la forêt, guerre ekotaki wana. Oyebi, oyebi mone. Eh. Na moto moko. Ah, boma moto. Sikoyo koko tiri tiri ayaki. Donc ntango ayaki, donc bapesaki ye biloko na ngai tout, manioko manioko mapondu e ngam nasala tout tout basolo na nga. Sikoyo ntango abetaki esili te, sikoyo esengi sikoyo faut acréer sikoyo biloko na ye. Amoni show mbango, azongaki ngabo, ase wapi? Azongaki ngabo ndenge? Ozo comprendre, c'est comme ça. Mais abeta bagengi, en fait Bill akumisa ye makasi koleka. Abeti Bill, omoni, oyebi ke moto akolinga, oyebi ke, est ce que oyebi ke mwana mwasi akolinga mobali moko na volonté na ye te? Est-ce que ozo comprendre eloko moko? Bah oui, eza fille mosusu babengani na famille na ye, abima, aza na place ya kolala te. Donc oyebi ke fille mosusu bakobengani, babongani na palais, aza na place ya kolala te, akuteli na jo moko boye, jonga aide na place ya kolala. Akopi mpe acd. Donc ça veut dire que amour par accident. Ah! Ozo comprendre? Amour par accident. Donc Bill Clinton, badiaspora nde français yaka nde vraiment olota na français. Donc Bill Clinton peut-être alingaki ye par accident na choc oyo andimaki te. Nga nde tozalaki na ye, tokokabwana, esengaki sikoyo fo abimisa motu moko boye face ndeti acombattre ngai. Donc ça veut dire que amour par accident. Ozo comprendre? Après wana sikoyo lelo. Mais après wana ayaki kozwa Messi guitariste ya mwa mwasi. Te, Messi guitariste ya mwasi te, Messi mpe élève na nga. Oh, ayi mwa mwasi te? Te, mwana mwasi te. Messi apa alongwaki mpa Bill, akendaki mpa brigade. Là sikoyo je crois que abeta na baéglise. Azobeta après sikoyo aye kozwa mai ya kamba oyo abeti. Mike atya polémique na émission. Edendaka samba simbango, j'espère que oyokaki. Ouais, ye faut travailler. Faut travailler lisusu na. Ya ya bazopesa bino encre rouge. Te, faut travailler. Moni ko bate, moni biso zeba teti te. Biso to beta musique ba flamme bazalaki na mboka oyo nga na beta pa pa bill. Tozobunda flamme na ngai, mais jamais naleka na télévision na na finga flamme kapa ya. Mais mwana naza trop teti. Oh, afingaki yo alors? Nga aza na poto, malgré natalaka bilo bacongolais te, ekomelaka biso mpe na matoyi ti. Aza teti ya makasi, donc fa beta nano, fa beta po aza nano faible en fait. Mais aza lokola courant oyo ezanga net, donc phase moko, donc fa luka aza neutre mpe pela. Mais quand même ozoyoka edenda sa basimba yango, ozoyoka eza bien. Mais dende eza cri. Mais ye moto abeti. Eza cri, mais kobeta eloko en général, en fait, quand tu parles ozoloba, c'est comme si en général générique eza bien. Nando otangela na moto ya mbunda, est-ce abetaki ndenge nini? Pa ntango lobi edendaka sa basimba yango, eza cri, eza bord oyo esimbi, mais solo c'est comme ça. Mais otobeta so escalier, j'espère que bomoni escalier orègle. Yango na biso azobeta, mais azobeta na bamalarache malarache ya, donc ça veut dire que azozangisa baphrase ya bamétaphysique na baabstraction. En fait azobeta na ye, oui, kobeta seben, mais phrase. Nakosala mwa appel mpa na ye ma akamba ozwa na cours po asisi te. Non, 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 fa futa ngai nango osisi cours ya gratuite, hein. Mama akamba ya ofuta l'exemple azali awa, ozwa na cours. Non, na ndenge mabe te, donc abetaka na ye, azobeta, mais atika mwa un peu, ayebaki bato oyo batikeli ye nzela na bazali. Merci beaucoup. On est là vraiment tout système sur la fin, mais moi, dernière question na suka. Toi, tu viens en Europe, vous diaspora, tu connais bien poto, ozoyeba mpe makambo musique esala. Ti sikoyo bozwi décision nini mpona bacombattant, faire combattant? Non, affaire combattant, nalobaki yango déjà, nauti koloba yango mpa ya concert na biso, Gisèle Mfui na CNTV. Ah, je le salue. Ouais, Gisèle Mfui, voilà. Nauti koloba yango, affaire combattant eza so makambo ya politike te, mais eza makambo ya korendre bacompte. Ah bon. Nti ozo comprendre? Ozali na compte ya nani po? Non, nga aza na compte ya motu te. Nga na compte mpo nga na marié, na bala nanga déjà. Non, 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 nga j'ai des enfants, j'ai ma femme, na ye na mwasi na nga, bana batiki na poto, j'ai des enfants. Donc ça veut dire que ba compte à rendre comment, ça veut dire, en fait, mpona bango, donc se bamisi bango ozonga basi na bango, bana na bango bakokima baso bandako. Ok, non, wana ezalaki na mambaka. Lelo nde nayebeli bana poto, lelo bakoma koluka vie na bango, basi na biso poto bango luka vie na bango, bacomprena déjà makambo ndenge ezalaka. Soki ezalaki pena ya solo, bondo seki na bino bokoke poto? Tozokimisa te, me basi bango moko bazokima. Non, biso tozokimisa bango te. Bongo se peut-être moto nde ngai aza na hotel ya fille moko aye, akoti awa aye, est ce que ngai nayebaka kimi ndako na ye? Ezalaki nde bongo. Yango nayebi soki lelo oyo, peut-être, je ne pense pas ekoki kose répéter, parce que basi ya poto bacomprendre vie, bacomprendre makambo ke soki oza na mobali na yo, faut batela mobali na yo. Donc c'est pas que okolanda musicien, okokabela musicien mbongo, mais okoya te ke omisopa na pa musicien. Musicien faut ozala noka fille moko boye, je ne sais pas, parce que lelo vie ya bamusicien ekoma koyebana. Fabregas aza marié, Deplick aza marié, parce que yo se fille moko oye po obima na Héritier aza marié aussi. Aza marié? Bah oui. Te, aza marié? Héritier abala. Mwasi ne komi eza nani? Ah, Héritier azalaka marié? Lolote. Bon, comment ozoluka na makasi boye ndeni? Non, mais je suis pas obligé nayeba kombo, mais nayebi. Moto aza marié, bayebaka na mwasi na ye. Oui, yo na balolete Molisho. Aza na poto, je crois, si je me trompe. Eza kaka lelo nde nayebi ke Héritier azala marié. Bah oui, parce que akoganga marié. Yango nalobi si oke sikoyo, yebisanga sikoyo, bata bongo yo sikoyo fille moko aza marié ya kuku ndima? Non. Aza marié ya kuku? Aza marié ya bala. Sikoyo yebisanga sikoyo, yo sikoyo fille moko boye, oza na mobali na yo na palais, oyebi ke Fabregas abala, mais oyo komitika, oyo komitika pa Fabregas, oyo pa Kimbangu, pa inter ba Jesi na ba Brian. Ozomona te ke yebisanga sikoyo, baotya yo na place. Donc ça veut dire que oza mwasi moko sans position. Yango nayebi si oke se mwasi asali ka makambo eleka na ba 2010, seke aza ne mwasi moko boye lonzoka. Bon, ce que mpona yo en tant que musicien, en tant que diaspora, pimisa ata mwa idée moko boye tosala mpo toyeba nini tokoclôturer makambo oyo. Makambo oyo, ngai aza na niveau osilisa yango te. Idée kaka. Idée na ngai eza nango simple, eza te ko tobanda koréfléchir, se eza nango simple. Président oyo bando olinga te na mboka oyo, akende, akenda. Président oyo balukaki ya mwana Congo, ya mwana mboka, oyo ayebi, oyo alia lipa na nguba ya mboka oyo aye. Aye. Yebisanga sikoyo, bozoluka batya zo nani mpo makambo wana esila? Donc ça veut dire que ça n'a rien à voir entre politique et musique. Nati ozo comprendre? Nga nayembeli président, nayembeli Félix Tshisekedi, bapanzi nga sango na baréseaux sociaux, Félix asomeli nga mituka, asomeli nga bandako. Nayokaki ozwaki jeep. Nazwi jeep, soi disant, mais nazwi eloko moko te. Nayembi yango te mpo na flatter, mais nayembaki yango mpo na féliciter chef de l'État. Yango nasali yango. Soki Nzambe asungi, tokutani na ye, eza te na kokutana na chef de l'État mpo nasenga ye mbongo, mais na kokutana na chef de l'État par rapport à baprojet naza nango mpo na mboka oyo. Oza comprendre? C'est comme ça. Bon, Kimbangu, toza na biso, tokomi na biso na suka. Peki osinalenga, tokomi na biso oshite, mais eloko moko ndenge osoulever mambo ya chef de l'État, tomoni balivalidaki Jean Goubald Kalala. Mpona oyo koloba nini? Nga wana, vraiment, franchement, nayebi eloko na koloba te, parce que machine yango, place basalela ngai, azalaka na nga te. Tomona yango kaka biso nyonso na bainternet. Donc invalidation oyo, invalide oyo nini, nga pour moi nayebi yango te, nayebi même pas ndenge elekelaka. Mais esaki yo nde nini koyokaki? Osali nga mpe eloko moko te, parce que nayebi te nani azoloba vrai, nani nani azoloba vérité. Donc nga na bino toyebi te. Mais pour moi, nayebi ke se eloko déjà esalami, esalami. Se eloko ekomi kozonga nsima, ça veut dire faut ekoma sikoyo balandela bato tout. Noti ozo comprendre? Parce que soki déjà bavote moto, déjà bino boprésente biso ye na parlement, bino moto bopesi ye poste, kaka bino ngo bopesaki ye poste, boye bolongole lisusu. Donc soki eza bongo, ça veut dire que bato ebele nyonso balekaki na cope, on peut dire ça. Parce que moi, pour moi, biso na poto epasaka bongo te. Na poto se batie déjà président de la République, président de la République, député de... non, tomona te batie député mo babandi da mosala. Après, ntango bandi mosala, boyebise ke o ozwaki te, bongo bolekisaki ye ndenge nini? Merci, on est déjà à la fin. C'est ça. Regarde le caméra, nizotala liboso wana, eza mpona bafan na yo. J'espère que bafan no bazolanda oyo, même ya diaspora, même oyo ya Kisasa bazotala. Oza na message de paix nini mpona bango? Bas'attendre nini mpona Kimbangu? Ngai message eza kaka, esali ngai mpasi, ezosala ngai mpe mpasi lelo oyo. Biso peut-être bachance wana tozwaki yango. Là vraiment, natali caméra, nalonga lunette mpo nalobi trop na Ah, lunette. Nalinga osenga, nanga osenga osala mpenza bongo. Mpo na biso, en fait, mpo na biso, biso peut-être tozwi chance wana ya kobeta bazénith, ya kotambola bapays tout, e lelo toza oyo toza boye. Mais ça fait mal ntango nazongi na Congo, nayekuta baartiste minene na mboka oyo, baartiste oyo babimi sika, baosala succès, mais baose retrouver te. Banzembo nango ezobeta na babar, na baboîte, par-ci par-là, mais baza na rien. Pourquoi baza na rien? Musique ya monde ya lelo etambolaka voyage. Soki musicien azovoyage te, akolia te. Soki musicien azobeta libanda te, akolia te. Baproducteur bazalaka mpe lisusu te. Alors lelo oyo, je pense que c'est poto ezalaki ya ouvert mpona bamusicien congolais. Mais lelo bamusicien so basala basuccès, baza ebele. Toza na barobino Mundibu, toza na babina file, toza na baibrator, bato ebele. Lelo bato to bakomi baresponsable na bagroupe na bango. Alors baorchestre na bango, bamusicien nango baza mpe na posa bazwa vie, bakoma mpe nde biso oyo toza lelo oyo. Mais bakokoma yango ndenge nini taki bakombata balingi te bamusicien babeta na poto? Franchement, ça fait mal. Nazongi na Kinshasa, naekuta bato bazodébrouiller pas mal, bamusicien bazodébrouiller pas mal. Lelo na niveau international, baivoirien, bacamerounais, banigéria bakomi kobattre biso. C'est parce que na baétranger bayebi kaka Fally, bayebi kaka Koffi, bayebi kaka Ferre, bayebi kaka Werrason. Ok, bazoyeba te na nsima na bango bamusicien minene oyo babimi na mboka oyo bazali. Alors bamusicien wana, faut badécouvrir bango libanda ya mboka. Esenga faut makambo ya mboka, makambo efongwama. Mo bakombata, botika biso tobeta baconcert, parce que depuis nani na Kinshasa awa, natiki komona musicien moko te na politique. Ozo comprendre? Natiki komona mpe musicien moko te awa ayoleka na te. Bazokomisa seki ngani kingani, bamusicien baobeta kaka matolo, baoluka mbongo nde tomesana kobeta matolo, nde tomesana kozwela. Donc moi, c'est que moi je peux demander à tous les combattants, tozongisa concert ebeta. Ça n'a rien à voir se bamikolo na biso bazalaki liboso na biso, badéborda ou balia peut-être mbongo ya gouvernement. Bongo bamusicien oyo babimi lelo, bongo bamusicien bainnocent oyo babimi lelo, nete so ozocomprendre oyo naoloba. Même bato baolanda biso, eloko oyo naoloba eza très capital. Donc soki bamikolo na biso babungaki, sikoyo biso bajeune oyo tozoya lelo oyo na bana bato bamusicien, tozozwa oyo tozala biso bainnocent. Donc bafongola jeu, banduli ebeta, parce que nayebi ke se jeu efongwami, bafabrikas baya na bamusicien na mikili babiso. Déjà awa na janvier awa, naza na projet moko boye, faut namema 15 musiciens na Belgique, nabeta na Festival du monde. Malgré place nabeta eza milia mindele, milia ya Nice, masolo eza bien. Omoi nakobeta na Belgique, nakokita mpe Paris, nabeti mpe na bamusicien na ngai. Mais se lelo concert eza te, na obeta ndenge nini? Bon, eza bien. Message, c'est tellement bien, mais yebaki bakokima, ekosala bien te. Te, bakima te. Ngai naye na système moko boye, système wana même bamusicien na nazolobela bango. Naye na système moko boye, système wana faut kima ya pasi. Simba mboka lupango te, to wana singa, malgré baleader ebele bayebi yango te na mboka oyo. Na po te, tokomi na système ya singa. To se bato bakoti France, se boyebi ke bakozonga, to wana baza na singa mo baolatisa bato awa. Singa wana, yo okokata yango te, ni mbeli ni moto. Bango moko kaka pareil na bango nde moto efongola bango. Donc ça veut dire que tous les musiciens bakota na Paris, bakotia bango singa wana. Donc singa wana, seki kaka olingi obouge, obima libanda France, ngonga wana eleli, ebeti na police, police barécupéré. Eza lokola drone. Donc partout ozali, so olingi obouge, bakodétecte yo. Kimbangu oza motema mabe. Yo mpo otikalaki, yo olingi bana batikala te. Kimbangu azali basalaka bongo. Sikoyo motema mabe. Nasolela musicien moko orchestre moko bisinga. Ah, ebike geo koyebisa leader na biso te. Kimbangu aza motema mabe. Abia ah, Kimbangu, ebike eloko oyebisa, koyebisa leader na biso. So yebisa leader na biso, akotia biso mpe singa wana. Merci, on est déjà à la fin. Merci à cher internaute balandi biso. On est vraiment avec Kimbangu. Je sais que passage nous a tellement bien à miso batu. Nabi ko ba fan nous a bandeko moi 2 3 et ça la biso. Ouais. Single ezobima lobi, non, ouais, ezobima lobi, basi bangala déjà na ba plateforme lelo na butu, so Nzambe asungi par rapport à connexion. Oyebi kaka na Kinshasa, équipe na mobimeza awa, oyebi ba connexion. Non, mais clip fallait ebima lelo, mais connexion ezwaki mwa mege, vidaki na butu, tocomprendre te. Mais lelo tokosala effort, clip na YouTube ekota déjà. Donc d'ici lobi, bazwa yango déjà na ba chaîne tout. Donc na batélé ezobanda lobi na pokwa. Donc basa bangala e misapi, totourne déjà clip nango, mais en attendant totourne clip ya misapi, basa bangala ezoleka déjà. Mais mpona komonopoliser parole te, donc naopesaka programme, bato tout balingaka biso. Donc c'est la première fois ngai nabeta na groupe na nga na la Zamba Playa, pas le roi de la forêt Werrason. Donc nabengisa bafan na Maison Mère, bafan na Bill Clinton, bafan na Fabregas, donc bafan tout boya. Donc tobeta sikoyo kuna, tobeta système ya rumba te, tobeta système ya dance floor, parce que tobeta système ya world sikoyo na kati ya la Zamba. Ebinga bastyle na nga na obeta sikoyo, tobeta na bamarka bastyle wana na la Zamba. Toa le 2 août, tokozala wana. Et tokoplaquer mpe eloko moko te nde yo obeta bongo. Toyoki mpe un peu de Fabregas, un peu de Deplik, un peu de Robinho, un peu de Non, naza na bainvité spécial oyo bakoya déjà. Fabregas akozala, ouais, Micho Boza akozala. Donc nana wa bato na babengisa bakozala. À part wana, na Makasa Merveille bakajika na kobeta na métro na Lemba. Nabeta na métro na Lemba wana, je crois que ozala, ezala vendredi ela le 2 et ozala samedi ya le 3 na métro na Lemba. Bana to Lemba, boya koyoka ngai en live. Nakota na guitare amateur, guitare électrique na guitare na kati ya boîte, esalama te. Donc baya na Lemba wana le 3, tozala wana. E bato nyonso bazosoutenir ngai.